Congolais les lots, le temps que vous avez la carte de citoyen. Bah, il y a des Zaïrois. Ce qu'on coxi âge la majeur, vous avez la carte, na photo na yo. Na ba impôt vous avez ko futa. Les lots, est-ce que vous avez la carte d'identité? Ça fait 20 ans. Vous avez une identité. Dans mon côté, maman nangai. Est-ce que yo so mon appel non. Yo mon appel plein de moi ne sika nini. Exact. Peuple azanga identité. Vous avez la carte d'identité. Donc vous avez la carte. Que so bakangi yo faut la sa carte ya enrôlement soko sa rola. Et comme une carte d'identité, ya peuple congolais. Ah wana poto kutu na poto iska tozali awa tozana ba carte yango mutu na mutu azana carte na ye carte d'identité na yo ba te ba temsu na nzela olakisi c'est-à-dire que mutu ndenge nzambe asala ke ye il faut ça na identité na yo mais il faut ça na identité sans identité aux peuple té oye aux avion na poto okiti na Congo tango okiti tango yo lingi ko zonga ba benga yango go pass. Il faut tika $55. Balobi 50. Ya go pass 55 ya kimbuta. Na yebaka voyage na sala ya suka. On a kenda ko kundaliki na mama Antoine. Toyi tokomi na aéroport. Tellement ni sisa ya résister zaki na ngana mutu. Oui. Tozo ya na mulongo na moni tata moko ya go pass ayewa. Na go pass. Na kina mona maboko. Na boaki yango na si na bouger ba papier na ngabo passeport bani na boaki yango mama moko belge azaki na sima na ngabo avion osoki go pass oyo na tuni na lingi na yeba papier olokoti wana oko expliquer ngati na ya kombo wana alobi nazana posa ya na lobi est-ce que tozo so no la moko na ite so za congolais na tuni go pass il a kisi ni belge azaki na simananga ndeko nanga ya congolais azaki na simananga alobi boy o mama sano kipo biso zana bana biso photo zo avion lobi to ko sala oh pesa nini tokende belge azaki na simananga alobi mama mbala liboso na fani na Congo na yoka congolais azotuna go pass tina na moni. Et les gens, ils viennent, ils donnent l'argent. Et on leur donne ces petits tickets-là, ils montent. Sans se poser des questions. Sans se poser des questions. Nazana bana na poto. Bon, ce qu'on va bana bana te. Il faut batuna. Mais tozana bana. Ça fait 6 ans. Il faut qu'on compte 6 ans. Mbongo boni to kotiseli ba Rwandais na ba Congolais oyo bazali ba bukanga lonzo. Mbongo boni to kotisi soko bandi ko zoya ba passeport basali passeport moko eza renouvelable té donc soki sili mususu ba comprendre que toza peuple moko ya kombo ezoye banate y a pas de mots kombo ezoye banate ba papa na nga ba mama na nga ba ndeko na ngai kombo ezoye banate oyo ka congolais nga sala business fona somba na boite tokoloba bandeko na biso bano ba yesika bazui mikanda pasana posa passeport pour bapesa bango mikanda là na bango ezalaki yangoyo c'est-à-dire que na décembre on a besoin ça décembre parce que bayebi parce que yo mutu normal okoki te ko benga na mungula na kata ndako no baneza no benga dans 3 mois na benga dans 2 mois na benga le dimanche ce jour là on a wuti église na benga no te parce que bazana plan na bango tant comme na décembre on a hier azo comme premier ministre karaté. Oh non, c'est pas ça. Ce qui a commenté en c'est parce que c'est tout ça. Alors, comme premier ministre, comme premier ministre, en décembre, on a ce qu'on allait. Corée, tant que il y a pas tout ça, le matin, on a la trouble d'été. Trouble les actes, on a la trouble d'été. Elle a dit ça comme en 2018. 2018, on a Kagame comme est-ce qu'on présent Oya. Il y a Oya. Il y a Nanine. Bah marché nous surtout à Minene. Il y a Afrique qui aime t'avoir pour gérer. Ça dit bison à Congo. Comme tous ont déjà occupé. Bango bah aider. Bah PC sous Beki. Attendez sous tapis rouge en 2018. Ça dit plus au Congo, on aura juste nos larmes pour pleurer. Voilà. On aura juste nos yeux pour pleurer. On n'aura plus rien du tout. Na Congo, c'est comme ça que bazo sala que décembre maman. Ça bazo sala comme décembre ils n'ont pas battu bandé. Bana Congo, balobi talasima zonga moto.
biso Christine Mobulu ya mboka na mona yo kala na yo komona osusu na mokula lelo osusu Benidon na sepe ndenge na moni yo boni yo kaka mama na ngai natikaki okendaki na makambo mwana azalaki na susi oyo reglango nayebaki soki ozongi tokomonana me nzambe alola azobomba biso mpo nde tomona yesu lelo esali esengo makasi mwana mama na ngai eleki mwa mikolo ebele tosololi na bayemboka te lelo fo tomeka kosolola na bango toyeba ndenge nini ya kotalisa bango ndenge nini bitumba oyo tozobunda esika nini ekomeli esika nini ezokendeli. En tout cas vraiment merci mingi biso tozali alelo na mama Christine toye mpona kosola mpe na makambo na mboka mikolo eleki tosolaki tolobaki na makambo lelo toye mpe na sujet mosusu mpona koyebisa bana na biso ya mboka oyo baza na Congo malobo toza nango ya koyebisa bango yango wana mama Christine donc nalingi nayeba na baactualité nyonso tu tokende directement na sujet yango baactualité nyonso tu oyo ezoleka na mboka na biso lelo oyo boye na bacomportement ya bana na biso na bakongo ndenge nini yo oza komona lecture na yo eza nini makanisi nini yo ozomona façon nini tokoki kosala mpona kitoko ya kotelema te haute na mboka na biso mama. Merci mama na ngai mama Samai merci mingi na motuna oyo ya koyanola bana ya mboka Congo eza omoni ntango toyaka boye liboso ya mabota na biso ya bandeko na biso oyo boye balandaka biso mpe bo bayinaka biso mpona koyebisa bango oyo ke eza mpasi kotala mboka na biso ndenge eza kokendele ndenge toza kotambola biso bato ndenge toza kotambola ava tolobela nanu bana ya biso ya mboka Congo fo totala nanu parce que bana wana ya Congo oyo tozolo kosenga lelo oyo boye na kati ya Congo baza wana bazaka so na confiance ya moto te ni ya biso bato toza libanda ni ya bo bana kati surtout boyo bana kati bapesaki bango tellement espoir bana wana oyebi ke bamakambo elekaki ya bamakambo ezalaki ya bakende badialogue tokende na soki na Sun City na kuna na nini kuna ezalaki na epai oyo basanganaki boye liboso oyo bana wana bataille bazalaki na choix te ezalaki lokwa bazoyebisa bino ke mpo mboka ekende bien il faut toleka na boye toleka na dialogue toleka boye mais bana wana bapesaki confiance mingi na bandeko na biso tozobenga bato ya opposition gouvernement rassemblement bapesi confiance tellement mais lelo base retrouver bazoyeba susu même lokolo ya kobina bazoyeba bango te bazoyeba te nani oyo bango bakoki kopesa confiance na Congo wana mais eza ya solo na kotala ki nga na kosenga bango baza na raison bakozala jamais na confiance ya moto po confiance nino bakopesa po bapesi confiance nyonso confiance oyo bango bapesaki esali ke bapaya oyo baa na mutu ya mboka na biso bazwi susu inane me na inane wana tozoloba wana omoni babando prepare susu mwa inane mosusu ya batika bango libela me na banani na bo bango bazotya motema omona lelo nga na yo lelo boyo omona tobimi yo nga na ye po na koyede bino tosikola mboka me na suka nango baza tout le temps dessus donc bazoyeba susu eloko basala te balanda nani mama na ngai. En tout cas dans likambo wana olobi wana biso toza kobeta mbela biso bamama résistante toya babiso mbale boyebi bien biso mibale mama Christine nanga toza bamama na kata résistante donc to résistaka toza kobeta mbela lelo tolobi bino bana oyo boza na kata Congo bana Congo ba congolais bandeko na biso ba congolais boza na Congo bana Congo partout bozali bolanda biso bien na boke boyoka bien bolanda lisusu ba oyo baza kuna te ba opposant comme mama Christine uti koloba boye opposant rassemblement
kuna gouvernement kuna opposant à la carte opposant non surtout à besoin de travailler dans gouvernement tout le bien bino ngomba la boni bandeko balobaki na bino bakokende basala ba dialogue basali 10 000 dialogue oh tout tikto sala dialogue pour makile tangate mais tant ba sala dialogue wana makile ezotanga kaka tant bazo signer makile ezotanga ti lelo yo na ba dialogue basala makila etangaka kaka bandeko bana Congo bozo pesa bango ba confiance toujours ba opposant wana opposant za kuna te na mboka wana opposant azate comme l'a dit maman Christine tout à l'heure opposant azate na mboka wana bana Congo bolamuka bana Congo bolamuka botelma bolandaka bango sur ba balabala te bino bozo kufa banzala bango ba bamisu bazana ba hotel maman basala ba hotel na bango ba pesa bombo ndenge bazali wana bango nyonso tout ba opposant na bazwaka ba subvention ya l'état donc l'état wana o eza wana l'état illégal en place et pesa ka bango ba mbongo pour ba kwa ko subvenir na ba besoin ya ba structure na bango wana opposant azate na Congo bandeko biso mama na Congo bolanda ongai na kena structure ya boye ongai Fayulu onga bango tout mukoloboko yoka secret ya Fayulu ya ba hotel na ya zana wana mukoloboko yoka ba secret na mama boko pamba na mabele bolanda yete bolanda mutu moko te totangi koma mutu moko te tolobi bino bango nyonso opposition na Congo ezalité rassemblement opposition ba ozate bolanda bango te ozate mama sama esa ka motema passe oyita mutoleka boyo ko no ngale mo posa kolela oui to komona bandeko na biso musu lobi ba koleka pona kofinga biso oui ba koleka mais kofinga na commence à biso pe moi malade moi bien ça moi bien koso ba fingi biso pété ça moi bien ça moi donc ba kota ba finga meto na posa ya kolobela bana o tozobenga bana Congo oui bana na biso to lelo pona ko expliquer bino boyebi to banda oleka banda mbala mingi na mama Samai tolobaka soki banda to banzoloba soki makambo toloba ya lokuta moto moko aleka sala émission aloba te ba mama wana bakosaki nde babenga biso ya bandumba na voilà bakosaki mais bandeko nanga to oyebisa bino eloko moko bana Congo oyebi ndenge povandaka na Congo wana le mususu bozoloba Union européenne asala quelque chose Mbamindele baosala quelque chose oh ba américain baosala quelque chose oh bato oni baosala quelque chose papa nanga esika makile ezotanga na Congo mikolo nyonso nde epai oni avandaka nde pa oni azana ba char nyonso ya mokili oyo evanda wana nde pa makila oya ba congolais ezako kosopa na l'air nyonso tu basali ndenge nini bato wana bamoni ke mais batango tobomi bango na ndenge nyonso lokwa bambwa bazo réagir te bazaka wana bazo sala eloko moko te yango tozotuna toza peuple ya ndenge nini nde bofanda kuna bolobi mais bango balobaka kuna boya po wana elingala baloba bazalaka balobaka kuna boya papa mama na yebisa na obino bana Congo na biso na yebisa bino na likamoko na Egypte na Tunisie tango bana o babimaki na balabala batelemi mais bandeko na bango o bazaki na libanda wa bazako yebisa bango ndenge nini ekoki kosalamela poke ba o bazaki ba dictateur ya minene mais bato bana na mutombo ka biso bazana armée te bandeko na bazana armée te bakotisa bino malili wana ya bomoni char moko boyeye e bolobi ke awesili basi babomi bino na kata ya Kisasa na Bazaïre ainsi de suite na ba banle nyonso babomi bino bongo siko boye bisanga eloko nini o bino boko banga mama bandeko na ngai bana Congo eloko nini o susu oyo boko banga mama Antoinette na yebisanga yango nazolo ba mama likamndego lobi botala bino bomona kindenge lekaki na Burkina Faso botala bomoni ndenge za koleka mikolo na Lomé na Togo ba mama babimi pona nini parce que police azalite na kati ya police azana population police oya komeka population abeti police ba mama babimi ba fongoli bilamba ba longoli bilamba balati bilamba na bango ya bokoko babimi ba fomba bozo mona te kasi biso
bazo kosa bino na ba 10 dollars tout ça va payer petit boya et bo sanga na bon lobby bozo ba 10 dollars maman bana wana be baza su basala musala ezate école kufa donc ba pauvre peuple na ndenge mo ke soki ba laki si moi billet vers 10 dollars même pas 100 10 dollars ale muto ko la muka muto ko kende aki atelemi aki ko soutenir bango yango na bandeko 10 dollars wana ba billet vers ezana loko moko te mboka na yo eleki lelo boso to sikoli mboka yo 10 dollars c'est quoi oko sala musala kata mboka na yo ndenge bazali wana mboka ezali occupé maman occupé mboka ezali occupé mboka ezali occupé est-ce que yo ko sala quelque chose bayaki na depuis bazan na pouvoir 2007 lelo 20 ans oui mboka eza occupé mboka oyo ezalaka occupé est-ce que yo ko sala quelque chose baza ko konza bango ba komi compressé ti to kozanga mboka so bozo kolamuka te to kozanga mboka to komona ko ba palestinien na komona mama Anto bandeko na biso ya ba chroniqueur oya oui. Congo balekaka bazotuna omona azotuna journaliste moko papa yebisa biso sikoyo soki sikoyo tolobi tokende na maponami yo omoni ndenge nini estce so babi tokende na maponami omona oyo mpa azongisa bi te so tokende na maponami tokende sans Hippolyte Kanambe mais mama yo so mona mboka nino eza okipe na bapaya bokende nango na maponami mboka nini oyo babengi ke mboka ezali okipe bokende nango na maponami po bopona nani po ezali okipe tobengi yango ezali okipe bamama na ngai bana ya Congo namona peuple oyo babengi peuple moko donc biso na binoko bapesa biso kombo peuple kombo yango na bosani Hippolyte Kanambe babenga biso baushu so baushu ntango balalaka na butu bazoseka te ata mwana ya moke oyo ozobokola soki obeti elelo obeti lobi kuna soko olingo tombola loboko mwana wana kotombola loboko oui. Ti wapi peuple oyo azanga identité bozana identité te bongo balobi na bino bokende kosanrole bozana identité te mokoloni botelema bolobi ke est-ce que boyebaka nationalité na bino eza nini eza carte oyo ya enrôlement ou bien carte identité po boyebake bozangi identité peuple azangi identité mais baoccupant baza koteka passeport na ndenge ya moke te mama Nto okoyebisanga na likambo wana te po toyoki ke awa na minute oboye balobi ke passeport oyo babimisaki ya suka awa boye Jeannette Kanambe na bandeko ne Zoe na basili kosomba bachale te sikoyo il faut babimisa mususu po bazoba ya bakongole basala nini basomba na bandeko ezali pasi pe mawa tango toza komona makambo ya boye c'est-à-dire que occupation ngo est comme na niveau moko maman ezaka ba passeport ezaka ba passeport ezali makambo wana passeport oyo tomoni babimisi mais ezali makambo ebele neti yo ozaka na bureau no salaka osalaka bafere na yo na bureau na yo loye babimeli yo na bureau na yo babi bon yo ndenge ozali wana yo fo ozala na biso so oza na biso te biso koboye lobi te ngana nakotaka politique te tous babi te fo ozala na biso politique fo ozala na bango bato ape perde bato ya kanachien fo ozala na biso so koboyi lobi bakoyelo facture ya mai be courant be lo mo babi futa boye lobi bakomi koyelo ba facture ebele o futa tie ko sala yo komi na singa na kingo tu ne peux plus continuer ton activité et qu'est-ce que tu fais tu lâches au lâcher batu mingi tozana bango tozana ba information ba bazaki na ba business na bango bazaki na ba activité na bango na ba business na bango ba bureau na bango bazaki ko se débrouiller na Congo na biso lelo ba koma ba réfugié na Brazzaville ebele mususu bo baningai ko perdre te bon batikali ba continue ba s'enrôler na bango mais malgré bango to comprendre bango mais misusu ba boya ki babite ngana osala business nanga na sana bureau nanga na lingi nanga ba faire politique te ba la bi fokota na biso soki oboyi lobby nango ba facture ba niko ya location wana pas zo vanda ya bureau toute ba facture tu
comme la signature, on faut la facture, et ça, allez, au long. Donc, ça, c'est ça ce qu'on appelle occupation. C'est ça ce qu'on appelle foutre la pression sur les gens pour battre qui m'emboca. Et bah, pour exercer en haut, ce sont des Congolais. Ce ne sont pas des Rwandais. En tout cas, Rwandais, mon côté, à Outi na Rwanda, aïe na Congo, na Kinshasa, na Lubumbashi, na Kivu, partout un petit peu. Aïe pour le bac, voilà. Yo, papa, tika ba business na yo, yaka, ok. Ce sont les Congolais qui sont en train d'exercer. Baza ko salango. Ba Congolais, baza ko tinda, baza ko salango. Ezali pasipe mawa. Congolais, yo, mutozali wana. Oza ko sala musala ya ba occupant. Toi, bino, toza la liste na bino, maman. Likama ba passeport maman. Mais ezali pasipe mawa. Ndenge maman Christina Utukolobawa. Est-ce que Congolais lelo Congolais a une identité? Sans identité maman. Congolais lelo le temps tozara temps okala temps. Toi une carte de citoyen. Toi une carte de citoyen. Ba yebi ko zairo. Ça zairo. Soko koksi âge ya majeur. Oza la carte na photo na yo. Na ba impôt ozaye ko futa. Lelo est-ce que boza la carte d'identité? Pour que ça na 20 ans. Bozala na identité ta mon côté maman nangai. Est-ce que yo so mona peuple ndengwana? Yo mona peuple ndengwana sika nini? Exact. Peuple azanga identité. Boza la carte d'identité. Donc boza la lobi ke so bakangi yo faut la sa carte ya enrôlement soko sa enrôler. Et comme une carte d'identité ya peuple congolais. Awa na poto kutu na poto ska tozali awa tozana ba carte yango mutu na mutu azana carte na ye carte d'identité na yo ba te ba te msu na nzela olakisi c'est-à-dire que mutu ndenge nzambe asala ke ye il faut ça na identité na yo mais il faut ça na identité sans identité oza peuple té sans identité oza peuple té oyebi pona nimbo toza suna identité té po eza passé bon qui pas basali boy na complicité na bandeko na biso ba congolais basali ndenge balobi to mekanan na mona peuple moté pendant 6 ans oye ozu avion na poto okiti na Congo tango okiti tango yo lingi ko zonga babenga yango go pass il faut tika $55 balobi 50 ya go pass 55 ya kimbuta na ibaka voyage na sala ya suka nakenda ko kundaliki na mama Antoine toyi tokomi na aéroport tellement ni sisa ya résister zaki na ngana moto oui tozo ya na mulongo na moni tata moko ya go pass ayewa na go pass na kina mona maboko na bwaki na si na bouger ba papier na ngabo passeport bani na bwaki mama moko belge azaki na sima na ngabo avion osoki go pass oyo na tuni na lingi na yeba papier olokoti wana oko expliquer ngati na ya kombo wana alobi nazana posa na lobi est-ce que tozo so no la moko na ite soza congolais na tuni go pass ilakisi ni belge o azaki na sima nanga ndeko nanga ya congolais azaki na sima nanga alobi boy o mama sano kipo biso zana bana biso photo zo avion lobi to ko sala oh pesa nini tokende belge azaki na sima nanga alobi mama mbala liboso na fani na Congo na yoka congolais azotuna go pass tina na moni et les gens ils viennent ils donnent l'argent et on leur donne ce petit ticket là ils montent sans se poser des questions nazana bana na poto bon sko ba o bana te ba mutu fo ba tuna mais tozana ba ça fait 6 ans faut qu'on compte 6 ans mbongo boni to kotiseli ba rwandais na ba congolais oyo bazali ba bukanga lonzo mbongo boni to kotisi soko bandi ko zoya ba passeport basali passeport moko eza renouvelable te donc soki esili mususu ba comprendre que toza peuple moko ya kombo ezoyebana te y a pas de mot kombo ezoyebana te ba papa na nga ba mama na nga ba ndeko na ngai kombo ezoyebana te oyoka congolais nga sala business fona somba na boite tokoloba bandeko na biso bano ba yesika bazwi mikanda basa na posa passeport po ba pesa bango mikanda mais ba oyo baza déjà na mikanda ya kosumbisaka
bazoko et puis encore Nankoko soki 20 personnes balobi ke to mata to pesa to somba go paste to ko mata na avion te soki ezalaki ata bandeko na biso ba malien ba sénégalais na ba togolais aéroport ese bukana oui na ba togolais mais kotala peuple oyo pendant 10 ans tozuka 10 moko boy bazaki na occupation oyo occupation baronde bapesa yebango ya wera na JB pendant 10 ans wera na JB mboka moko te orchestre beti et double journée ba musicien bazo beta et ba double journée ba police ba ye ba donc distraction pendant 10 ans wera na JB ba liambo na bango tranquille ba lataki boye bana baso tout 10 ans mama na ya distraction wana soko fando tuni peuple ninyo nzambe peuple nana yoka te ba magie bazako yemba bazako bwaka ba mikonzi na bango bazako yemba soko nini oyo peuple nini oyo peuple nini oyo boye bisanga bongo mukolo nini bo sikola mboka parce que boko tuna ba mama na bazo ba bango bako yawa te bozana Congo parce que nde bozawa nako na minute ko peuple congolais yoka na minute oyo ni gouvernement ni rassemblement na yebisi bino ni opposant baza na posa na bino te baza na posa na bino te mboka wana boko sikola yango bino moko na pasi oyo bozomona o batie bino na misère oyebi etikali babando ya kobeta na porte moko koko allez boza combien na pango bozaka 10 banda lelo bando pesa $10 par jour muta oboya zate bando pesa botala ndenge bazomema bino malembe ndenge bazokomisa bino bokomi na mundela tali boya bino na mona peuple boyete mundela no bino na mona peuple bongo te franchement nana mona te moye kutu basala te effort ya ko longola munguno ana mboka zate parce que bino moko boza même pas kuna yebsanga basunga bino ndeni mama Toinette yebsanga na mama likambo ngo tozolo bate tozolo ba pepe congolais mundele ye moko azana besoin longola ye mundele achaki webi mutu achaki na bato bachaki na pouvoir baba ye bazana besoin ba longola ye mais tant hier azo pesa bango preuve que voilà bino boko longola ngata la pepe ngo we moko za simana ngai atala rassemblement yé boti batala boy allez opposition mususu yé boti opposition bande opposition ezalité ndenge mama kisalobi opposition mon côté za na Congo soki bolingi bondima ke ba opposant baza na Congo bango nyonso tout ndenge bazali wana na ba hémicycle tout ça bon ba démissionner parce que mboka oyo ezo occuper gouvernement za la kate ba démissionner ni kambongo bon ba démissionner bango nyonso so ba démissionner ba tiki ba ye ko rejoindre mission na kata résistance toke mission surtout ensemble tokolongola mutona mais ndenge bino nyonso tout bozo travailler wana pona mabumu na bino ba tamale pona mabumu na bango tout à fait ndenge bino so bozo travailler wana ezali pona kobebisa mboka bon mutu lokola oyo grand zazu ebi zazu mutu wa zazu mutu wa grand zazu mutu wa zazu alobi kana bezole na bolingo baba pesa ye bolingo wa pesa ya amour soko tali boye eza pasi na motema ezali pasi soko moni bozali pasi yeta wako akozwa ba image ya bongo alakisi bango bino bolobi ke bango mais botala peuple congolais bolanda ba politicien wala ba poliventre ba politicien o bazali na Congo ba politicien ba mbwa ba politicien bazali kon tala mboka na biso ezali ya kobeba ba mama ba papa bana bola muka na lome kuna tozo pisa bino lelo na lome kuna eza somo ba police akimi mundeli alobi mundela yebisi biso alobi mama ezali kaka bino ba congolais bino mo ba potema so bino ba congolais botelemi mama biso tolento longola bang tolento longola ena nini mais bino bozo l'acceptation preuve que boza d'accord na ye peuple ndenge ni peuple ni oyo bola mukaba mama papa na nyonso toza faible na nyonso na lome omoni mama wana nde babimi mama Toinette oui ba mama wana oyo ya lome soki ba mama wana babimi na balabala oui automatiquement président fa démissionner oui ba mama wana babimi ni basalaka 10 oui soki babimi na balabala président fa ke il faut akende parce que malédiction ekota na mboka na bango oui faut président akende et pas na biso malédiction eza ndeni Lucifer akita na Congo tangu ya ye na Congo
aye atika eloko moko te na bamaki na ye atika na bakokolo na ye ouais. Donc babebisi complètement yo moko congolais yo moko amuto bana nyonso mike bakomisa bango bana aner bata aner est-ce que boyebi ntina ya aner mama papa est-ce que boyebi ntina ya aner bapesi yo $10 o mama na nga sama ya lobaki $10 oke kofunda moninga na yo moko o atangaki kombo ya kanambe oke kofunda ye oke koyebisa ke ekuna na quartier basalaki réunion moko mpona kanambe oyebi rwande azwi temps ayebi telema biso oui ayebi ke toza kombo ezoyebana te na mundele azoseka kombo ezoyebana te oyo batekeli bango batekeli bango biloko nyonso ya kongo ko balobi bino bozolinga olongola moto na biso atekeli biso biloko nyonso mais mpo na nini mpo peuple yango alingi ye mais soki sikoyo todeside tozwi bouton tokangi awa na western union mais moye tosala ngo eza te mpo boya bandeko na biso telema tozoloba tala mboka mobimba distraction na bazwa bachaîne mama Antoinette oyebi bachaîne na bachroniqueur na bamusicien na congo babimi mikolo yo osomona ngo somo omoni distraction mosusu oyo eza na mboka wana distraction wana ya bachroniqueur Facebook ya bacongolais soko okoti oke kotala makambo oboyi donc bachroniqueur wana babimi ebele baleki na biso wana nabo batanga te na oyo kaka oyo azalaka na mokonzi moko boye ya eloko moko boye asali voilà babia omoni bango makambo balingaka yango wana mboka mobimba makambo bato balingaka yango wana ya distraction ya makambo distraction peuple oyo peuple ya ndenge nini oyo bandeko na biso ya Congo peuple ya ndenge nini sans identité peuple azanga identité mais na Congo bofandi bozoloba makambo ya élection sans Hippolyte Kanambe qu'est-ce qu'ils ont à foutre Hippolyte Kanambe mais il y a la kisi bango te mama ça la est-ce qu'il y a bango ke na bazana tina basala élection te alobaki yango parce que na yebisaki bino makambo oyebi makambo nyonso tu oyo ezoleka boza subana mikete parce que boyebi nyonso mais tango bozolela pasi bovandi mondele azotala bino ndenge babeta bino bamarto mikolo nyonso tu po boyeba ndenge nini baketi badimine petit peuple batieli bino bachinois bazoteka mokate batieli bino baindien babotoli bamagasin nyonso bazoboma wenze eza te zando eza te o bamama basombaka ndenge batonga eloko eza te oyo peuple ya ndenge nini siko boyebisa ngai soki bosikoli mboka na bino te nana kosikola yango mpo balobi ke oso totangi bakombo o mutu boye o dirigeant bo te mboka eza ya congolais peuple nde mokonzi balobi yo nde mokonzi peuple congolais il faut telema mama sene oyebi mekana nko expliquer tango likambo ba chroniqueur wana tango lobi tango kotia congolais akolanda so omoni ka ba chroniqueur mona congolais no sakota ba 10000 vues ba 7000 vues mais tango koti na vidéo na lobeli bango tango koti na vidéo na oyebisa bango na bi bokeba na demi botikela yo moni wapi yo mo ennemi akoti na ndako nozo bane na décembre na kobenga na yo na vana na décembre okomona nga na kobenga na yo en plus de cela bango ye nazoba bango bato bazoba na décembre akolekisa te na décembre aunaka biso c'est le mensonge bandeko na sali vidéo na lobi décembre wana ezoconcorde na nini na Kagame azokoma na 2018 Kagame azokoma président ya OUA na sali vidéo na obi ke bato batali yango mingi te parce que congolais azaka bongo c'est comme ça alors que eza vidéo na to te ko zo apesa ba renseignement il y a bien il y a propre il y a vérité véridique que voilà Kagame azokoma na 2018 yango no moni a sali élection et tout ça pour aller Canada 2018 comme président OUA c'est-à-dire que ba grand marché dans ba pays africain c'est lui yé mutabana retraité on sali biso na Congo et ali passe sur le peuple congolais bo télémété tous le 31 décembre te boze la te le 31 décembre les ali date oyo yé bango est-ce que bakene ko signer ba biloko na bango ba yebisaki bango babi yo boza obligé ko tirer sur tapis rouge ba tirer bango tapis rouge ba pesi bango ba beki encore lisusu faut ba tika la konyonga bino
biso peuple congolais tozali toza na Congo il faut botelema situation ezali pas situation ezali grave ezali très grave peuple congolais bisika so bozali sur le botelema populaire il faut kotelema biso tokolanda bino te babomaka peuple te oyo mutu nyonso to abimi na porte ndako na ye soko bimi bongo bimi libela obimi te pona jour moko soko bimi pona libela pona ya libela kolia na yo komela na yo kolala no na balabala kana mbaza na armete oyo koboma peuple oyo azali munene koleka ba même mboko to fandi France peuple ya munene malgré bazoboma mais nzamba bazo multiplier to sali ebeli koleka mboko to fandi mboka oyo tovandi o mundela bangaka ke peuple wana bima mais soki bokobima te nana kobimisa bino na pasi oyo boza nango bokomi lokola bakanga bino en otage na mboka na bino moko na bato bobengaka soki ali so omoni na mboka mobimba bomesana kobenga bato mon président son excellence rais wumela soki bolokotaka bakombo mboka ebengaka bongo ezaka Congo ezaka Congo omona mutu moko azoleka na ye boss na ngai boss donc bosilisa bakombo ati continue surtout au peuple ndenge nini papa yango botangela bango classe botangela ba Rwandais franchement bake basali na port na bango moko oui biso bato apoto awa to dimina na biso tolinga so kotinda biloko na Congo te to boya baloba bozongela même voiture à 20 ans bozongela parce que baza na posa mbongo na biso lokwa ya biso awa lokwa bato mingi bamimonaka soka zuma 1 euro na yawa akena mboko eza na pasi akela kisakuna ke yaza mopao nde bobengaka bango bazoya kobebisa bana bazoya kobebisa complètement bana na basi kobebisa bana basi lelo tangolo baba président Mobutu bokoma ko ignorer na Congo mais apasi biso totanga bien totanga na école de filles et de garçons école ba filles paille école ba garçons paille tozwa éducation soki boyebi te lelo bokoma Mobutu po maréchal basalela bino eza na mboka ni nana sala Mobutu stade Kamanyola wana o bobeta ba nana sala Mobutu et parler du peuple oyo ba démonio so basangana la kuna nana sala Mobutu boye bisabino soi-disant mwana mbwa oyo avanda hakuna asali nini boulevard ou place na libanda ya palais du peuple mayezo bimate na quartier wana mais batie bino mayezo leka na libanda na fontaine oyo bato bakoma ya kokanga photo so babalani na fontaine boye bisangana o peuple ndenge nino botala nanu te balobi bino mo bolobi zonga sima tala sima zonga moto ndenge balobi bolandaki ba musicien bali ambo na bango na ba okipa ya mboka bolandi ba opposition na biso o jet set o nini basangisi eloko moko bazo préparer toujours eloko moko basala o ya sali a échoué bon siko to osandeni babinisi mutu moko bino boyebi te surtout na Congo soko mutu wana kaza na 1 euro comme congolais bon pesa nationalité facilement bino mo bozanga identité mais bon pesa nationalité facilement Moïse Katumbi pesi mbongo miko mama oyebite syndicat yo yebite ke na syndicat na ye Moïse Katumbi abebisi na Bruxelles kula sasi ko sata mbongo tamba yaki awa tamba no bayaki ba journaliste bayaki o to mona ya bukanga lonzo wa o bayako ba n'importe quoi bafinaki batu na biso tout ça mais ko ya bayaki yebi na avion na bango bayaki na batu ebele ya ane batonga batikali awa pona osaba makampo na ko déstabiliser combat mais ezali bien mama anga samai ezali bien comme ça to yebi na suka combat tozoyeba nani mbongo makila tango zolia ngo nde zokomisa bango ezokomisa bango likambo mutu akomi kovimba ye moko akomi lokola ba pompe malade babengaka ya koshoko mais mutu ale mbongo oui soki na poto okomi kolia mbongo makila ya peuple azomona pasi sono ya musika te en tout cas vraiment toza ko senga na ba mama na ba papa ba jeune ba mama
oh bolumbu to bimi bolumbu libanda liboso na bango ndenge ba mama Togo bo moi ba mama Togo te mikolo yo bokota na internet botala na Togo na Lomé là tozo bisa bino zo chauffer eza ko chauffer kuna na Lomé président wana fo a démissionner moyen za souté policier ba beti policier ba na Congo botelema toza osenga na bino boye biso ba mama tozo mona pasi boni biso tozali awa toza na biso awa tozali awa comprendre mais bino ba toza kuna bozo mona pasi pasi na motema pasi na motema ba ma to senga na bino botelema ba na Congo bokomi kaka yole le bo pona nini bokomi la susu na décembre lisusu te bokomi la susu na décembre mutu avandaka na poto aye na ana voiture a 4 bino boza na kati ya pauvreté na kati ya nini ale bino na nsima boza na ye aye te botika biloko wana eza ki fanatisme congolais ki fanatisme oza ta na kanda to loba na lete banda tongo ye fa ya kolekela biso awa aleka kuna na okende te bokende te bozala ki fanatisme te na bino bato otema na limete wana bovanda banda tongo ti des années mama otiki mwasi na ndako na bana akende kozwaka mapa na mutu akende abokolaka bana ye moko yo okende banda tongo bakopesa même pas du thé ya pamba ya komela rien du tout alors ozonga boye bredui rien du tout na ndako ovandi olesusu biloko mama mpe akokende libanda mpe abalukende mpe libanda mpe aye na fufu na ndako mpe ayole akolia ko mama akolia na ye mama pe akena libanda ya bia abaluki ne pe aye na pondo na nini yo loko kende kotala makamba politique mais c'est quoi ça bola muka bobima kuna bobima bokufa pauvreté ta ba msusu botemi wana bomumeli wana pauvreté ça va ba tricot modèle nyonso ya komboyo c'est tout komboyo ba bokende na bar wana kuna bokomela masanga oh mama na peuple oyo nga peuple soni peuple ndenge nini oyo otamboli bamboka nyonso komona soki bato batelemi mondela ko edebino ndeni po bino moko bolala basala enquête batalaka babar nyonso tu bwana nzala me babar etondaka lelo nyonso oui babiso bameli na bango bazongi na bango balali babosani na mboka isili lobi kuna mutu mo soka bini atelemi yeyo mopao atelemi yeyo mopao non yo moko kolomboka mopao yo mutoza mopao otangelaki classe otangelaki bango te otangelaki bango te bakonzeza bino moko bakonzeza peuple congolais oyo azanga identité bomizongisa identité na bino moko tout à fait bomizongisa tala mwana na biso ozobile abakutokende awa boye makambo ya kotelema kosala nini oui bato ya nini balobaki keso bamoni bato bayebele bakosuspendre makambo oke basala passeport mosusu te mais mutu moko alobi te mutu moko bazalaki so 10 personnes so 4 oui mutu moko azalaki te nini ya bamedia ya nini ezalaki wana eza kozela etala soki eloko te mutu alobi te makambo ba passeport mais yo sombi passeport esalamaka na Congo bandeko passeport ya mondo eza na place barenouvelaka kaka na Congo passeport esili ale bokele so basu mosusu boyebi yango bien congolais nyonso tu bobosani koyeba te boyebi yango bien ke mutu azozwa mbongo wana famille wana oyo baza na kati ya mutu boyebi yango après bolakisa biso bachale na bango eza mais biso mutu opesa bango tozopesa bango bachale na bango na bandako biso mutu tozopesa bango mbongo topesa bango ya gopes tozopesa bango ya passeport tozopesa etikali ba bando ya kobetela bino porte combien de personnes ezali mama azoteka madame liboso baya kosenga ye il faut pesa afuta taxe oui tala niveau tala niveau bosombelaka bango ba jeep bandako bino mutu bosombelaka bango bopesi ba pasteur botikali na eloko te ba pasteur ona butu bakenda kolobaka ba révélation ya lokuta epa mwana ndeke oui ba pasteur oui nazoyeba te ti mokolo nini tokobanda kozikisa baoyo baeglize oyo ezali awa nazoyeba te mokolo nini tokobanda babimi ebele ya koya kosuye kombo ya mokonzi ya roi de roi ya le roi de roi baye ebele bana baziki banganga oyebaki banganga batikiki bonganga bangunza nyonso bakotala maboko oui babima bakoma na propre oui bakoma na kombo ya yesu e discernement eza te ale bato basopani mpe bozomona mpe baeve na bango bakosasa basi baza kobima na babasi bakosala baza kosasa boza komona mpe boza kokende dimanche bokosisa boye bovanda bopense ndeni tosala mpo moto oyo akende bato oyo bakende to récupere mboka na biso mais au fait eza bongo te mais
oyo nazoyeba te il faut kobanda konettoye nayebi te toza peuple ndenge nini ya motema mabe ya koyinama ya motema mabe ya koboma ndeko na ye oyo peuple nini oyo ya motema mabe ya niveau ya niveau okoteka ndeko na epa emopaya ya konzi bino ozoteka ndeko nayebi moninga na nga moko aza kuna na kisasa ana bureau na alobi na ngai aye kosinstalle abi mama to na s'installe awa baye kotuna ngai bakestion tout ça alobi na bango na kokota makambo ya politike te na makambo balobi awa soki omekeka makambo ya politike bureau no bakokanga yango congolais eza rwandais te Congolais, au monde où s'installer, où tu peux tout ça s'installer, installe-toi. Mais par contre, ce qui est quotidien, tu mets ma politique bas, bureau de Kangango. Congolais, moutoyer, vous savez, vous n'avez ni nani. Bon, bana na biso bazalia wa o balobi bon on a place to kende Congo on va aller faire ça chez nous au Congo. Oui, basa la société na bango parce que awa mboka oyo bempo ba makambo kiliki. Mais les enfants arrivent là-bas, on te demande, bon, tant qu'on lingi porte au bandoye, bandé nini que la bosse à la société, mouton ya bosso yo bandé à tournio, bongo yé intérêt na yeza combien? Oui. D'abord, moi na tourni à lui, c'est quoi cette histoire? Yé sanga. Toke wapi to komi wa. Na peuple ya ndenge nini mama sama iloba na na. Peuple congolais peuple congolais, bino batoza na Congo, na Lubumbashi, ba mama Lubumbashi na lisusi ko na décembre, c'est le moment, les rangoyo. Décembre na bino moko, ba jeep ya bandaku ba société wana ya bino, ba minyerezo za na sama bele, ya bino, eza ya bino. Biloko nyoso bozoka ba teka ya bino. Oui. Bon luka bokanga biloko na bino. Bon récupérer biloko na bino boza ba riche. Oui. Peuple ndenge nini ma. Ba mama na kananga bodo na boko bilamba na kananga boza kokufa. Baza oboma biso kuna lokwa ba soso. Ba mama na kananga bola muka na Kivu. Kivu soko moni Rwanda pepe no boma ye. Beta Rwanda za na mboka kuna te. Mboka ya Congo Kinyarwanda koko zala te. Tala Minembwe bandeko botala mboko komo Minembwe mboka na biso na Congo balongoli yango batie drapeau ya Kinyarwanda batie Rwanda ba nommé chef du village ba nommé konomé chef du village ozali ya Ruberwa oyo ti lelo yo kombo na ye eza na Lubumbashi na université ya Lubumbashi azalaki responsable ya ba étudiant rwandais ya azalaki mukonzi na bango communauté rwandais ye mutazaki mukonzi ya ba étudiant rwandais na Lubumbashi botala lelo yo garçon wana Ruberwa akamati ndeko na ya mobali a nommé chef du village na Minembwe bomoni na Minembwe wana barazaki ba autochtone nyonso tu baraze ba mikolo mboka nyonso tu baraze ba boma bango tu baraze ale bakamati batie bakomi koloba Kinyarwanda na Congo Kinyarwanda ezalaka te bino ba congolais bovani bozotala ba homme politique nyonso baza wana bango baza ba kolabo bono bateke bango bayebi te loko ezoleka kuna na bayebi tu butu bazala kuna obo yambaki so Roger Lumbala M23 abomi batu na moye na butu akiti na Belgique bameli masanga na Belgique na famille songolo pakala o tolo bate famille ya roi bameli masanga bomema na tipo ina kisasa bato M23 o baboma ba congolais na moyo tous les jours na butu bazoboma o peuple ndenge nini bango wana nde kotombola balikolo azongi na Congo bozobetele maboko bolobi o bozolande na sima o peuple ndenge nini soto lobi bolobi o musala na bango koloba ba wana ba kolabo ba wana ba congolais te yango mutememi biso lelo bomboke kei likolo ya bayekoli biso bayebi biso la distraction bazwi ba nationalité sans topesa bango kokabeli bango ba nationalité congolaise biso moto tikali vide dans le vide botala o wana topesi bino exemple ya Minembwe o ba nommé grand frère ya Ruberwa azalaki président ya ba étudiants les étudiants étrangers qui sont venus o ba yeko sa étude na Congo na Lubumbashi ye lelo akamati ndeko na mobali atie drapeau ya Rwanda bino boza wapi bango batuno surtout bazokosa bino na ba opposant il y a pas d'opposition au Congo il y en a pas on nyonso eza fabriqué na Kigali bayaka après batango en place mbala moko bako expliquer bino combien de fois ba o bazoya bo batu na bino moko bino boyebi batu na bino moko parce que balobi
maloba ezobunga lisusu te ezokobombana bato na bino balobaki soki mbula oyo eleki Hippolyte Kanamba kete babando nyata biso boye mais bango na lelo bakosomba ba jeep bango na bali bakoma ba premier ministre botala ndenge aza ko embaucher ka 3 mois okay 3 mois okay 3 mois okay nde na contre ezali keno bomelanga kote kuna kendo gerelenga kote kuna ti tokoloba ti wapi après bon le kanamba Facebook bo bando finga bato ngako toko finga ngana za bien ndenge naza bien mama sama ya za bien tozoka basali passe ezo sa biso pona peuple na biso okomona mutu moko akokofinga na vite mafingi yo eza problème yate pona Congo na yambia na Congo na Yesu bofinga ndenge bomoni mais pona ndeto za bo pona ko banda ko lamusa peuple congolais pona ba moya suka yango yo pona osiko na mboka na biso bozela 3 mois suka yango bozela décembre te batindeli biso bato anera biso to sono kipaka na bango très bien avant bakokate po tokotikala ba résistance jusqu'à la fin jusqu'à la mort jusqu'à ya délivrance ya Congo ndenge tozo expliquer bino wa totikali ba résistance po toza bien toza na makasi o nzamba azopesa biso pona koteya bino bana Congo botala pa ibo uti na ipa ibo sokokende ti wapi biso tozali aboye tolobi bozela décembre te parce que baza na plan moko ya mabe kaka monguna te bozolamuka so babimise bino 2 ou 3 charna na Congo wana bolengi mais pourquoi parce que bolaka bango soki peuple abimi moto aleka peuple na makasi na pouvoir ezate même armée ya ndenge nini azate botsango na mutu na bino ba congolais nde bakotsaka bino mayeli mama bomba mwana na yo mama ta mwana na zobima ata otalelo ngatatano otalelo le peuple est souverain botala mama nde na yalo balikambo botala ndenge nini mwana oyo boye Félix ndenge achangeaka maloba bokokuta oyo nyonso akotelemela Kanambe akuta na biso na nzela lobi ya Yesu salobi tuka Kanambe akonyata biso na nini après nzoka nde ye moko parce que alingi akoma premier ministre alingi akoma bakonome ye premier ministre soki akomi premier ministre après oluka kore ya papa neya tant encore papa oya na décembre wana akoloba toza na matanga botelema te peuple bose soulever te soulèvement populaire à décembre et kozala te c'est comme ça le plan que bango basalaki ntango wana yakolobake kore ye banome ye premier ministre akosenga kore ya puisque aza premier ministre kore ekoya ntango kore ekoya ekosala wulungulu na mboka bato bafanatique bakolanda tellement bokolanda ntango bokolanda ekoma sikoyo tokoma na badécembre wana c'est comme ça basali baplan na bango na badécembre wana kor ntango ekoma na toza na matanga tosala trouble te botika 2016 eleki 2000 allez ba glisser 2016 eleki to comme 2017 pardon 2017 pardon eleki tant 2018 to comme la 2018 Kagame comme sikoyo président ya OUA bango bayebi yango o makamu toza bayebi yango plan na bango ezalaki yango yo c'est-à-dire que na décembre na bazo sala décembre parce que bayebi parce que yo mutu normal okoki te ko benga na munguna na kata ndako no baneza no benga dans 3 mois na benga dans 2 mois na benga le dimanche ce jour là on a wuti église na benga no te parce que baza na plan na bango tango comme na décembre on a ye azo comme premier ministre karaté on ne se base ça bon ce qu'a commenté on c'est parce que biso toza koloba alors comme premier ministre comme premier ministre na décembre on a quoi aller ba coré tant encore ya ba toza na matanga bosa la trouble était trouble ezaki bosa la trouble était elle a dit ça comme en 2018 wana Kagame a comme ce président ya nanine ba marché surtout à minene ya Afrique yem tabana ko gérer yango ça dit biso na Congo comme toza déjà occupé bango ba aider ba pesi sous béquille batandé sous tapis rouge en 2018. Ça dit plus au Congo, comme ça, on aura juste nos larmes pour pleurer. Voilà. On aura juste nos yeux pour pleurer. On n'aura plus rien du tout. Na Congo, c'est comme ça que bazo sala que décembre, maman. So bazo tant comme décembre, ils allaient pas battre bandeko. Ils allaient parce que plan na Congo sala bien préparé. Décembre, on a sali hier comme premier ministre karaté. Tant comme premier ministre en décembre, soit à Sengi Korea. Tant que corps et que kuna ba fanatique ba ça belé boye bien ba fanatique allez 2018 alors ba tozana matanga trouble les alaté allez ba faire glisser sous 2018 to comme sous na bango sous yango na to bi peuple congolais boze la 3 mois wana tezalo kuta botel maboba na kosala ba ngunu déjà
biso toza toyebi déjà makambo eza na terrain mais tokola bakomosi na écran te botelema peuple congolais mboka eza kokende tokokoma lokola bapalestinien tokozanga mboka lelo ya bovandi babengani no boke bovandi babengani botala peuple mama po alia fo ake nosimbisa bokalopa mpona komela ta ti peuple mobimba mpe oyo peuple ya ndenge nini oyo tobotama ndenge nini moko nalobi naza congolaise boye ndenge nini boye mpona nde pourquoi mabele bakoko nzambe apesi biso ya bénédiction eza na nyonso ale tozokoka bango gratuitement po motu moko alinga azala na mercedes epuis bango bayebi baoccupant bayebi ke so opesi eka jip na ndako bayebi lisolo esili c'est tout na mwasi tovandi na poto ya boye tosombaka bajip na mwasi bandako na donc eza eloko moko eza eloko na bino eza ya bino tolobi bokokota na bafacebook bobanda kofinga on en a rien à foutre bino bango bayebi te ke on en a rien à cirer bino boyebi te bazopesa bango babasi ya barwandaise mpe sikoyo boyebi nini babotaka na bango mais bana wana boza kocomprendre te mokolo bakodasuka bana wana bozo comprendre basi ya barwandaise bandeko na nga basi ya barwandaise ko baza basi moko très facile omoni par exemple oyo akatumbi wana akokenene ntango mosusu lelo akena oyo c'est comme ça bango bakendele na bango ata oyo mwasi nyonso ya rwandaise baza na bango wana bango baboya mbali te bokozala aza marie me na ntongo akena mosusu epuis ayebi na ye mpe c'est comme ça mama samai ozobitumisa pwani pourquoi ozokende mosika na opesa bakatumbi bongo Paul Kagame mwana abokola na ndako na ye ya bras droit bongo sikoyo ntango bazoloba ntango tozoba totika kokota badistraction ya makambo ya nzoto toza bato totika kokota biti na biso eza soulèvement populaire mpona Congo poso tobi tobanda otanda makambo nyonso tobanda explike bino bozomona mutu boye o te wana mosala na ye boye o wana bote barwande bango mpe bayebi baogere makambo na bango balingi baza nango ya minene ozomona mutu moko aza lokola eskelete atelema boye maza babamba ye lisasi azwa avion mbangumbangu akenda kosalisa ade nayebi ke mwana wana mwana camarade na ye mwana na ye te mais biso bacongolais wana ya problème na biso te problème na biso eza mabele oyo nzambe apesa biso oyo eza na nyonso ya biso yango nde fo tozwa tokomi bawumbu na nyonso passeport tozosomba yango soki combien identité go pasi banda ça fait 6 ans soko beti machine mais zoba kaka fo ezalaka biso babolole fo ezalaka mboka lokwa ya biso ya bazoba biso tosaka makambo na nyonso omona bato oyo azwi mwa sana yawa azokesakana na Kongo ayebi ke wi akendo sakana na bano baza kuna baza na pasi akosala nyonso on dirait na vie na ye azwa jamais mwasi on dirait pe mwasi jamais azwa mobali donc bozokende pa yo pasi ezali te wana tozodenosango toboyi toza na besoin bana bafungola miso mpona obengana monguna awa aza na mboka botika okepesa bango distraction so balingi bokabola mbongo botiaka ta na enveloppe botindelaka barwande kotindela lokola bolinga baloba makambo ya gopasite peuple ya ndenge nini onakende na Kongo te mpona bango bongo bango bazoba biso oza na baparent na biso nyonso toza na bato po eza mboka na biso basource na biso ezali mais po ke eloko moko botolongola ngo il faut tosala quelque chose il faut tozala bomoko mais lokola peuple congolais toza tellement motema mabe moko ya jalousie ya banda mokili ebanda yango tobongaka te yango toza kotelengana yango toza na pasi oyo moninga azwi rosepela olobi aza ndeko na ngai azwi mais non ntango okota na Facebook fingation moko ya ndenge wana moyebi nonga te mozofinganga bino bato boza kuna boza kosakana ba peuple congolais bino ba opposant ba faux opposant boza ba faux opposant bino bato bozosakana peuple congolais boza kambrouiller peuple comme ils ont bana na classe baza kolanda motoza komona nyonso bana classe bana bazongi te bamusu bakende classe bakangitani bango donc situation ezali facile impossible mboka eza instable en otage complètement en otage botelema boloba peuple congolais botelema bolanda bapoliticien aza kuna te boyebisa bango so bolingi bodémissionne mutu moko akodémissionne te parce que bafutaka bango mbongo ata kilo bazwaka ye mbongo na ya 13 000 euros par mois azwaka 13 000 euros par mois na ye na mamaleki na ye so tata mwasi bazwaka bango nyonso mais basiégera même pas bazwaka mbongo bazovivre na standing ya bien bino boza kosouffrir boza kolanda bango non boza kosouffrir kaka oyo kokufa mpo bakomi baidole na bango na kokufa mpo na bango ekomi église non
kaka ne chilombo boy na bo oh peuple bongo yo moko koza chilombo te yo moko nanu franchement koza chilombo te okoko bima to le binga ipe moko funa bima kako la fanatique ya sima moto alors que ya yebine lo moto kutu il s'en fout il y a problème na a signaler kaka banini a signaler ka ba chèque en blanc pour non akopi okanga Congo no taki le Congo n'appartient pas et appartenir na yete Congo za congolais nyo surtout biso to za d'accord na biloko na bango ba osala wante parce que bandeko après bolobi o bo fingi mais baloba ki ba signer ba accord eto ke na accord bo pona nini po pesa là pour mboka makile tangate à chaque fois bazo signer ba accord na bango makile za kotanga makile zotanga ba signer accord makile tanga ba signer côté kuna bazo respecter il n'y a pas l'accord là-bas ezalité accord ezalité accord eza peuple congolais bengana bango peuple congolais bengana bango peuple congolais accord yango wana peuple congolais tamuka bengana bango bongo bokota na kati ya ba Facebook bofinga biso na yango kitoko déjà ndenge bobandi wana na sepeli nango mais tokolemba te pona olamusa peuple congolais bengana bango peuple congolais wala za mboka na biso moko to ça na droit ya mboka na il faut to seng photo lobango nzambe apesi biso mboka na so bo défendre yango te boza mabe bino basala nzambe ya lokuta boza wana soki bo défendre nzambe opinir bino boza vous êtes des ennemis de Dieu au fait boza ennemis ya nzambe nzambe opinir parce que mboka wana nzambe apesa bino yango bino so boza ba vrai basala nzambe faut pas défendre mboka wana bokena makata muyibi te boliaka tant bozokela ndaka bozolia biloko muyibi vous allez le payer vous le payerez très cher et puis vous êtes des ennemis de Dieu au fait vous so boza ennemis ya nzambe te bino faut pas défendre mboka na bino fallait pas défendre mboka na bino yango ne solo kotoninga to yaki na moyo pesa message juste pour mukula lelo yango wana to pesi mbota ba mama nyo surtout ba tele makoba lobaka résistance to pesi combattant nyoso to pesi bino nyo surtout mbote na ba papa no so ba tele makaba lobaka en tout cas ingeta na bino biso le kotoyaki nango ezaki na kata banda kuna bino voilà to sepeli mingi to yaki lelo vraiment pona kolobela pasi ezosala tellement na motema komona makambo ezosalama tozala makambo ebele osala mais so totiki makambo na biso mama sama indenga za wauti musala tolete aye awa uniquement mpona oya kolobela mambo ya peuple congolais ya mboko ya biso eza sacré en tout cas longoli mingi na bandako na bino bana Congo balobi tala nsima zonga moto mboka eza ya bino bakonzi eza bino mokonzi mosu aza na mboka wana te bakonzi eza bino mopaya ta moko te bakonzi eza bino mopaya aza na mboka wana te mboka wana eza yo mutu lokwa yo okende kokonza paga mboka ya mutu mosusu no okokoka te okokonza yango te mboka wana eza ya biso tobando telema timu ko tokosikola nalingaki na lobelo komo ya suka mama Christine na biso mokundela mboka nalingaki na lobelo komo ya suka quand même mpona koavertir bato nazwi bacoup de filming même temps nazwi bacoup de film bato oyo baza koloba mpona bajournaliste oyo bayaki bafingaki papa na biso Ngwanda na Odombo ezalaki mpona koloba kaka ke voilà biso tozwi ba nouvelle que bango ba Rwandais ba étranger ba konzaka Congo ceux qui tous les soirs ba kutanaka ensemble bazalaka ensemble na ba heure moko tardive la nuit bazalaka ensemble ba tiaka ba vidéo ya diaspora tant bazo tia vidéo ya diaspora bazo tala ceux qui ba comme ba vidéo musu tant bazo tia wana eza ba nouvelle ba pesi biso ba to bazalaka na ba ona kati to yebi d'accord ba lobi tant bazo tia yango ba misusu baza ko sekala ba mela ba champagne tous les soirs basula baomela ba champagne baosekana bango ntango ekomaka batiaka video ya Ngwanda Honore Ngwanda na Odombo balobi silence ekotaka na sale bakoma olia mino silence ekoti na sale bango nyonso bakoma olia mino yango wana bomoni ntina mafinga oyo bomoni tofaire comprendre bino yango wana bomoni ntina mafinga oyo soi-disant na bibi soi-disant journaliste bayeli bato mosusu te bayeli kaka bato oyo mibale wana donc bakonzi mibale na kati ya résistance parce que bayebi ke bango baningisaka baza kobangisa parce que résistance bato baza ebele bakombo eza ebele na komba mpe bakombo eza ebele bayeli yango te bayeli kaka bato mibale c'est normal mama Samai mais c'est normal bazoloba bato oyo oyo baza bakolabo te voilà bato baoningisa bango voilà bato bakotia bakali na makambo oyebi ke nani esengo bokontinue kofinga esa bien ezoyeba nani oyo aza makasi esengo na azolengisa momeli bangi continue esala bien esala biso kitoko
nanga ko interner parce que je suis dans le domaine nanga ko interner pour la bien vraiment nanga ko aider yo oyebi dena ebiso mama tamba banaka comme babi tamba so ba tie comme VH so ba tie vidéo à VH azoloba tamba tie vidéo odombo balobi qui peleke c'est babi silence pour moi ni comme ni silence pour babi te ba otabo honoré ngwanda côté bati odombo yango babunde so ba moni bango balobi comment to ko sa turboma bango ndenge nini toko sa ndenge ni poto boma bango donc yango epesa bango kanda futi bato na bango bambongo bayawa mpona koya koluka kofinga bango kodestabilize kote esala eloko moko te biso tolobi étranger moko te akozala susu na motu ya mboka na biso wana jamais ete zambien kende koposione na zambie na mboka na yo ugande na mboka na yo biso na congo tokorécupere mama mais torécupere mboka wana po eza ya biso ata drapeau batie na mwembo wana oui na minembwe komitungisa te so bapikola mabele wana tonga to bandolela mikoso mais te bapikola ezala ya biso basa balocataire mais eza mokolo préavis ekosila mais préavis bango elingo sila ekomi na suka parce que propriétaire azaka propriétaire mais comment voilà en tout cas merci mingi na bato bayebi biso na ndako na bango merci papa topesi bino mbote mingi oyo toyaki nango mpona koloba pasi na motema makambo ekoleka yango wana triple nyonso pai bakolaka biso epai babomaka biso epai basalaka nyonso tu et donc il fallait tobimisa yango mpona bana Congo toyaki aka te mpona kolobela ya soi-disant songo pakala toye kolobela bakolo mboka bano ya bakolo mboka baetala baparcours oyo nyonso tu pai touti na pai oyo tokomi donc ingeta na bandako na bino ingeta la résistance continue la résistance toujours ingeta la résistance jusqu'à la mort tina libération ya Congo jusqu'à la libération